Ponzi Comercial LDA, assistência técnica de telemóveis. Aqui nós temos a solução. Descubra os nossos serviços. Diagnóstico, flash, reparação, troca da bateria, troca, divisor e digitais. Venda de telemóveis, acessórios, todas as marcas da bateria. Acumulador, capa, escutador, cabo, carregador, cartão de memória. Estamos localizados na rua Angola Quiluange, Kazenga. Referência, Cuca Frente, à paragem da Mabor. Rua Angola Quiluange, bairro São Paulo. Endereço do mercado. Zambadores, na rua Comandante Agueles. Referência, paragem dos Zambadores. Prédios amarelos. No Quicolo, no mercado. Por contatos, 940 58 28 98. 925 84 62 68. Seja bem-vindo. Pasteur Moïse Mbi, Eliane Sko ayaki na fiancé na imo bo mambo mpe leki susu. Nicolo na moni ayesko na fiancé mo bo yorobo. Atiki bino. Monana andoki moni andoki. Monana bazale. Ala demo mo utaki. Le diable va me utiliser ya kiti gigi la bête la seule maman na ngoposa. Bon Pasteur Moïse to mona nenga komaki azani suna proma mutute a pardonner. Pour ce qu'on comprend que via moi nana, mon via moi nana ce que bimina batabo. Est-ce que batu bajane ne ba yobo wana? Batu bajane mi balo ya lingaka. Tu peux imaginer Pasteur Moïse. Puis yobo mkolo on dirait ayeli pena Pasteur Moïse Mbi eh. Ya roya la Pasteur Moïse Mbi était Pasteur Moïse Mbi azam ninga yobo wana te. Bon on a Brazzaville kuna soki na Brazzaville place a uti kuna ye yobo wana. Batana Pasteur Moïse Mbi. Ye yobo. Eh? Omona ke bango ezaki ndoki po suka longo pe yorobo wana obimisa ba photo ya Eliane na mutakala po muto bala zati loba abala la mawa nzambe poto ti oh yo kasi bo biso to tulandeni bo biso ndika ba mikete ngalo no zumbali tin yo bala ngayo no nazano no boye boyo kasi yo no sala yo nezaki kindumba mo zo sala edo ki azana soif moi kindoki azo luka wala Christian kebo luki makambo comme ne yorobo. Tu as na Brazzaville comme te moné kiti. Alors va pe nzambe mutape singa yorobo. Cadeau utili. C'est des chances benza. Nzambe moni bango vina ye e osuka ka bongo. Ando ya obimisa su mususu. Aoya su na mususu. Yorobo ndaza na swasi simba mne na Kishasa. Azongi ne mboka la bango azane na mwasi na mboka la bango. Do wana zaka zo sakanela eza ba bezi. Siko yo mwasi ba ko mozobo ba sela ko ba bezi. Vina yo suka ndeli. En plus so ape mwasi kitoko. Au comme il a vu na babez. Et ça c'est pour Karine a manqué Fabrice ba respect belé. Et belé ya sakanati. Aki mutu moko to limbisa ye. Mutu mususu go bo na problème te mo tsaika wana. Okipakete okipaka makambunete mais ozaka na problème nete. Ozo comprendre. Il faut me mêler na rythme wana a me mêler na rythme on sait les baba vidéo. C'est le roi banga Karine. Faut que tu peux exprimer mon pongo ya yepi na mono ko alimbisa na pena linga makasi mais nazo comprendre te hein. Ah mais na fali bo sepele na bona Karine bo sepele na ontende. Exact bo Karine a mission. Karine a mission te fali c'est normal. Fabrice faut respecter fali. Pour fali abanda musique di bossa Fabrice. Fallait ya Fabrice. Esprit moupé, ça qui ça. Esprit moupé, parce qu'on fait la cabane, on quitte l'esprit moupé. Il fallait faire l'esprit moupé. Pour faire la montée, ça va bien. Alors on a pas la montée, mais Fabrice a salé sur l'oni, allez sur le fingaï. Il y a ça ne bon. Ce que t'hérites à fingaï. Bah mes collègues ou des collègues à l'ingazong la net azalora peme na fali mais yemora la muki alane la muki nazo comprendre fali o donc azaka mutu mo mutu saka bien te on li libala a kozwango te po mal à la tête et leki nzambe na ngala muluba na kosa ki tribalisme tel liboso caméra Rafi na sali mabe na mamna so sala wana so zo mona ka yena innovation ya sikala mamna biso ba journaliste to landa ngote parce que ozazo bo ma eleti limbisa na pana yebisa yo ozano zo bo ma eleti po makambo loba ezata na sens te na nzela ti so leki no finga ngape no leka no fingo po munoko na ba tirati te donc zo ma eleti Rafi makambo loba ezana nzela te sala be mission sala ba te bele bana poto kuna luka bango po yamba bango yo vandelika wana makamba ba te mateke kiteke ça na sens maman ils ont sens mais nous bolinga ba simse nous ba toucher les ti fala na capable pe no tindo lo jomo boye alingo pe na bolinga so me ba filmer ba julo bi ba boaki o sambwe mobali na moni na ye pasi ya tikanga na mwana ya de mwana koli ya komi moto mama na mona papa na ngatala papa no veka pro
Papa no, VK Pro. Maman no, VK Pro. VK Pro. Hein? Vous s'abonnez vraiment à la chaîne, on en est bien. Bienvenue, salut, bonjour, bonsoir partout dans le monde entier. Ça dépend de l'heure à laquelle vous regardez cette petite vidéo. Nous sommes sur VK News TV, VK Pro News TV. Je dis un grand merci à Nzamba Télévision, un grand merci à Pati VK Mwana Maëlle pour la confiance et un grand merci à Dieu les Macharan Nzambe, pourquoi pas à Diego Bateri. Merci Bambote na batu tumbote na batu ba Hollande biso na Angola, en Afrique du Sud, na Paris, Belgique, Kinshasa partout Bambote na bino ngwana. Merci na batu tout ba sotenara Berti Simir et la Fleur. Vous êtes en Angola, je dis un grand merci à Ben Willy le Gabonais, le seul fantôme qui sourit. Un grand merci na boss nanga na sponsor nanga Fabrice Mateta Gaz na Gaz. Merci Nabatutu. Lelo, je suis pas seule, je suis avec ma consoeur. Elle s'appelle Naomi Midon Mama Kalunga. Torolobela moi qui actualité, mamboye les kana mamu soyez na mamu tozonga moi sima parce que le ba moi bien. Après ça biso point de vue na par rapport à mamu surtout les cas dans le monde entier. Je suis avec Naomi comme je vous ai dit. Naomi Midon que je dis déjà bonjour. Bonjour Berthe. Bonne santé. Santé très bien par la grâce de Dieu. Nikolo na mono nzoro landanga moi santé ma bunzi obésité la zo qui m'a on tema. Oh lixé des zinga lembe seke yaya. Bibi boye mata. Mais si on a na ba citron na ola mkana ba citron. Ezaka grâce à Nzambe donc Nzambe muto sala ka boye marqué ba combat, marqué ba épreuve to le quand Nzambe quand même on peut sa santé. Il faut to penser merci. Comprenez? Merci Naomi Midon. Pour nini Midon Kalunga, comment Kalunga ezara comme na yo moko Kalunga to comme ba pesa yo ko to ebiera na mutu mo ba benga mama Kalunga so ba bengi mutu Kalunga ebida Mangala Kalunga déjà tumbara sala te Kalunga déjà la bandi tout droit na mo akenda na batu boya yo Kalunga za pwani bon kombo ya papa na ngeza Midon komba mboka kombo na ngeza Naomi Midon Kalunga eza kombo ya Shara l'air mama botinga Zaki na docteur moi Zaki wana ya préféré ki alinga mingi habite bopesa mono kombo na mboka le bapesinga kombo ya Shara na meza pour na problème ti ezate pour na zara munoko pour munoko dana zala Naomi déjà so muni ba Naomi mingi presque baloba mingi vous comprendre Kalunga ezara reyoko bakisa malikolo nango le moni pe ke na zara baba ti en fait so muta tumbolinga au mona siko munoko na mais so muta tumbolinga ti na zara vraiment calme non mimi donc babi ba fie belé na Luanda babanga kayo hein netika problématique netika Naomi Midon bon ezara bien tant baba ngati pour na Nzambe te faut pas pesa ngane respect te ko banga ko approcher nga bon eza que muto yebite Berti pe na kala to ndero banga Berti fille ngo lo barate fille on so poussa est-ce que aussi miso ba touche fille ngo faut poussa na no pembe na mutu ko yeba mutu na la bien na mutu azala na bien na zara pe mabe na mutu azala na mabe donc on a pena na yoka katata likona se sangani na yokati tako tata na ngabi ke Naomi tension zo kita soko tiki likambote na kokufa na koyokati po wana déjà tumbolinga na pété na da ba nerf mati mais so tumbolinga ti na ozano très bien to seka to solo la to sala no to gope sala mais so tumbolinga en tout cas au monde pena Tripoli capitale à Libye ndengai donc Tripoli de capitale à Libye ndengai vanja maman na poli numéro 00 na na la respect na muto apesa nga respect ouais moi je vous confirme hein, Naomi Midon ko Naomi Midon à télévision na Naomi Midon on va la naïbe de deux personnes il y a pas photo Naomi Midon deni musala qu'elle est bien aux autres travailler wa pisco bon ami tu vraiment non ça il faut prendre la vérité nando sala pas na côté pas confrère na biso migenema mais zaki na mba makamo le kaki wana nde sala ke na doser nanu par rapport à kaniaka et na on faute na été mais faute ba ve moko boye na bandoki moko boye ya Luanda po Luanda ezana ki ndoki o mo Luanda soko lo landa ngo bando beta ba msuba mbato ke luka bola bandaku na bango ba o ba mibenga makenga madame boye nga yo madame na internet o lugani mais apparemment tout le monde Angola ba tutu ba madame hein ba madame ici qu'on a ba internet ba yo ba misala pe ba te on a travaillé à te mais madame ndeti madame o ba bengi o moni madame belé bo supporter bonde maman o moni ngaso na bi na madame c'est que non c'est le monti na vai na ndaku Nicolas gauche et Matéli droite do mo umba muninga na ozela bayela ngambo madame yo musicien obekendo beta matolo madame yo journaliste obekendo beta matoto pa madame te tozaba muswamba biso sto lukambo pour madame il faut vendre so botanga ba madame faut batanga ba mida batanga ba Sonia Pembele biso te na ngolo madame ate
Madame te. Ata yo moko no mimi don zero banda mabe Eh, madame ko na raté to mi ko sana ne. On nga boye, on nga boye. Non. Yo so za boye, c'est que faut faire na ndako na internet yo lukande tini. Faut voir na ndako. Donc nenge to ya kabiso to tie caméra elixieze et des critiques filmées. Ba madame ope batara biso ba benga biso ba chronique c'est soit côté. Ke bon wala mita mabeba ya ba mita mabeba ya ba jaloux. Pour biso to ba star na ba. Pour ndo to tala nga c'est quoi star na star na yo. Donc nengo finga peut-être fali nengo finga penga pour na star. Ndio za fanatique ya héritier ndio za fanatique nanga. Vraiment. Donc na star na yo. Donc nanga kutu ko finga wana na mona ngo suma bete pour na star ba Nicki Minaj. Ba Rihanna ba finga ba ngo bonga Naomi Mida oyo. Moi la papa Midola maman Rose. Question de me répondre un peu ma maman chérie. Vraiment comprenez hein c'est Naomi Midon ya lobara moi bien lobara boy vraiment. Naomi Midon. Tozana si je me trompe pas na ina to le belara non deux chambres et bima. Tozana message ya Fali jaloux. Tozana désolé à héritier. Est-ce que ça déjà ton yo quand? Bon il y a Fali na ko ba vérifier non mon on na ba page désolé kanda munamba mais j'aimais ça s'appelle na ngopa beti rythme ya papa ya Madilou hein eza ya Madilou ya papa Luambo abeti moi rythme papa Luambo donc azongi si biso image ya vie Luambo qui pena vraiment bien na s'appelle nango ya héritier pe na s'appelle nango parce que asengi ba esquisse na mabe o ya salaki ndeko na biso moi si malgré tout nyonso wana maye osenga esquisse pa maman désolé to limbisa. Est-ce que bondime on peut me maman tout bon so mutu babi pardon c'est une puissance qui libère so mutu asengi pardon 5 et surtout non mimi don yo kendara bandenge mo bo surtout mpanzi wana et dans un problème nini au moins babylon mususu ba vie na biso héritier basa na ebité ngata donc ngai so non ça love na mobali et c'est ngato filmer ngaso mobali date o ça love au filmer c'est que oza sentiment wana pour love est tant de deux faut un esprit wana ngano to koti na esprit moko donc toi concentrer na mamto sala na ebité héritier c'est là qui on na angle moko pour a diminuer fiwana pour to yoka ki fi nga banda ko finga et tout son ndeni na omengo mais tout ça c'était déjà de mensonge ouais nde to yoka ki mais na yebiti andera makamona so sala ki on pourquoi et après ayo aussi nga beskiz so pe ba misuba lobi eza ba kisi na bango nde senga ka bongo tango abimisa 1000 soki ange soki 1000 démons soki ndeni faut senga soki biloko wana mona na bato yebiti biso c'est pelika kapo azar reconnaître que sala ki mabe ayo senga beskiz pa na biso ba mama pour dignité na biso muto botaka bango donc faut pas pesa biso respect ezate que ceux qui ozana moi si moko boya ata bato babimaka na biso faut pas pesa biso respect ata toza susute faut ata mukie wana ezala parce que toza ba mama biso muto ebinzela babimela vraiment biso toza tangu yeso zo sala mobali alalisi epongi abimisinga eloko nzamba loba na ngai ayebi yango ti donc ngande na bena capable de dominer yo sala nyonso so azana kanda na ebine no kitsaye donc ngande nzambe manga solo na mpaka kolo yesu ya yebi onti pe otika oyeba ngote timgolo okufa on comprend faut pas respect on ezala pas biso basi vraiment non mimi donc batu belé ba déclarer sur message ya Fali batu belé ba lobby que on dirait comme monotonie on dirait Fali inspiration aussi là ayemba ki eloko ya mabele lisi siko sous on dirait inspiration aussi là inspiration eza nango boso mutule musu avanzi amoni ke vie mabele lisi pe banda kenda banzembo ne banda ko beta kana matanga beta sutete vie par rapport nga mungala ye pe soki mungala na saka na la musavie eza nango inspiration te faut Fali alobi inspiration moni banzembo no soto o ba rythme o to yoka eza ba rythme ezala déjà pe ba vena biso ba yemba kaka moko to kenda no meza kaka ba donc eza ba loba nini ba maloba ka de muté changeaka Fali aza na molotonique eza ke amoni ke telefona la musavie na biso papa na biso donc on appena na sepe na nzembo na sepe na nzembo de rythme ane bomanga jaloux de loko kufa ya Fali eza mbalo la ebite non mimi donc tozo avancer avant to kota na sujet ya lelo na pesi merci na mbote na batutu ba soutenanga na batutu bazo partager batutu bazo commenter batutu surtout bo s'abonner na VK Pro TV et au sala bien non mimi donc tozo ngabo mukesi mamambo ile kaka avant to koma ya lelo to monaki moko ya ba journaliste au azapi consort na biso Rafine Tumba
aleka qui bien que bi maman soit leka qui tindenga finga qui maman ami et tout même na landa live moko ba invité qui est et pas Marie-Laure à lobby que azana pardon à Rosengate. Bien que a blessé bato belé yé moko on soit même a dit que un erreur mais à lobby azana pardon à Rosengate. Peut-être bien autant que chroniqueuse, tant que moi on a payé ya fallu pour na bi que na vira mbodi na ba message qui na bien. Berto moni na vie tout ça kana na moité. En plus Togo za na baranki na Koffi Olomide. Mais attaque que Koffi Olomide a eu problème, faut que to za la de cœur na yé. To accompagner na mawana. Orphelin ya mukie ya mukolo azakate. Bango nyo so babenga bango ba orphelin. Ezate que maman sera kokisa ki 100 ans, na olela était pas kokisa 100 ans. Non. Aza maman. Na olela pour na nini pour maman botinga amonelanga pasi amemanga 9 mois zemeza na ba caprice bato ba bota ba yeba ponga na botité ba yebi comment zemide ezalaka ezana ba caprice nango siko maman oya boti yo ata lelo akufi na 100 ans alongwe minu atenga minu ata okopanza ba champagne mais faut bimisa quand même maya misu na signe ya reconnaissance a bolamu oyo maman na sala yo lemsu maman na teka makala pona yo maman wana lemsu azika moto pona yo maman wana lemsu andima ndeti maman mi asali ebele na via Koffi Olomide ebele ya grave ko Koffi Olomide za la Koffi Olomide c'est maman mi wana maman na ye wana mtasala siko Rafine moko boye na ebite za base na ebite ba stress anga poto malili koluka mukanda soki ndenge ni nazo comporter Mathieu Kiti olobake mama mi aza mama mukolo atenga maki munoko Koffi il fallait panza ba champagne eza malamu te eza papa wemba kutu mukolo Koffi Olomide akufela mama na chaque jour abanda ti akufa bonga ndole na mama na bo Koffi Olomide le te poani oh lela kaka eza mawa kaka Bert ate kutu koko na okuta ta kokisi 120 soki 20 ans soka kufi olela eza liwa bo mona na susu te oza la kuta za la kata wana tazo sumbe na mona na ngaye mais oya za li susu te o mona li susu te ata mami bandolo balate mais Koffi ando ke poto ebike na zala na mama na ngaza en vie mais lelo siko so ke poto ebaka mama mi aza susu te ata na ndo solise susu era pasi siko ba biloko wana to lukaka bezi te na ba makamoro bo eza ba vie privée ya batu eza kelika moko esala pasi lelo préciser ka Koffi wana Koffi to ebike verambo azana muta ba problème mais Koffi a gardera problème longtemps te na mutu donc ça mutu mo so lo mo boye mais tamo bo so yo zongi azo ami zongi si siko yo tango sali bongo osimi ole simba ta na se mais ke simba mama na ye ça fait très mal hein siko lelo so za posa Koffi préciser Koffi a mbono émission tango boye o verambo wana aza mutema mabe ata bo bimana ye ata bo sala ne makambu so makambu ni no bo sala na ba musicien mais ya lobi azo sa musala na ye est-ce que abia sa musala na ye on dirait na concert moko ya rozongisa en plus alobi azana ayeli bino pe ba vérité mo ya explication fali poupa abi fali obino bongo na en scène ezara yete ayeli bino pe na vrai fali o azara na ndaku na ye abi ana makambo azana ba vérité tout ezoleka ya vie privée ya fali ezoleka na ndaku na ye aluga ngunda aluga mukanda abi libala ya nana ketchup na fali on dirait ezokende moi bien te ye azana ba vérité nango alobi il faut bon mesana na conception na ye wana ye nango ya vérité moni Rafine aluka nde azo mukanda siko azolukela mukanda ngo ozongona na nzela nani na nzela Fali to na nzela Koffi ya vérité oyo nango na biso na ki journaliste ya kilelo omoni ka musala to komo bunga na biso soit disant ya kenda ba IEC azana d'ontologie ya marambango ya ki journaliste yo journaliste sala émission na makambo yo zo mona makamba via Koffi ya Fali yo kende ko kota na mutema nana to na ndako nana yo leka nana to camarade nana po nana bando ko soke ngane na beno ngana divorcer na Fali divorce ya Fali na nana to yo ko lelo e banda kala poni bakabonati poni bakabonati to zana batu nsu ba luka ba problème un jour ozana poso kitaki chassa un jour pe confiant yo nana bano na poto mo be blo musuko nanaka kiparati neti nga pena ngai Naomi na mutema na ngabo non c'est pas ça bino ya solo na oyeba te que les king za les king nzamba lo na comporter mo sa yo pena mo sa Fali pena boye non mais te yeba bien beta kara on dirait la date te poni wana sana ba beka ba kombo nyoso ba wana siko za mundi balobaka pele zibiane ndumba mais améritango amelango siko nga Naomi bona kokate na première fois la beti kara deuxième fois la ke luko Rafine yo makambo yo kilo wapi nsambe
Mais non, mais donc on peut se faire conseil tant que consort na yo. Moni ndeti rafina na mko na nga. Poto ane sona bi o moni non lo babe ngala muluba. Na kosa ki tribalisme tel liboso caméra. Rafina sali mabe. Na mamna so sala wana. So so mona ki ayena innovation ya sikala mamna biso ba journaliste to Hollande ngote parce que ozazo bo ma elete. Limbi sanga pana yebisa yo. Ozano zo bo ma elete. Po makambo lo ba ezata na sens c'était na nzela ti. So le kino finga ngape na le kana na fingo po munoko na ba tire tite. Dozono ma elete Rafina. Makambo lo ba ezana nzela ti. Sala be mission sala ba te belé bana poto kuna. Luka bango yamba bango yo vandelika wana makamba ba te mateke kiteke ezana sens mama. Ezana sens. Bino bolinga ba simisa bino ba toucher. Neti fala na capable venir otinde lo jomo boye alingo pe na bolinga so me ba filmer ba julo bi ba boaki. Au Sambwe. On dirait Mikolo Mambango est tambola trop. Makambango, kasi komi bon, au moins ni makambango komi bon, soko sakani team de l'homme du moro boye, à sali selo makambaza, on pose ça à filmer, et libiso ba image, to seni to sambusio. Attends, et bi matin 2020. Attends 2021, pour vivre tout toi makam. Ya solo ya. Ba Mikolo est régné. Au sarai na non datine de lui alvege la poulga. Eh, Mikolo komi bon, sakani na lixie, non mais bimi. Atine de lui au mutumo boye na ndenge. Au moins la moni na ebité 2020 to suka na ngwe suka mabe vraiment donc on raté on s'est mission moi soza azala au moins suka na makambo 2020 to ke mabe tu to ko ma 21 na ebité ba be salama donc ba suka ndo bundela se wana mbotela batu vraiment gros bisous à faire de la luxueuse on appelle si mbote na ngana master na nga Bénédicte Zulu Paris ta partie et pourquoi pas Lauriane la maman Moura, Mbote na yo, Francis Dibaya, Adam Suluzolo, mon président. Dibaya, maman, bonier. Aza bien ma casse. Qui n'a pas eu me quoi ti oya. Ba Mbote na bino nyo surtout yango wana Naomi mi donc benga ko la réserve de l'Éternel. Par rapport au vu la réserve de l'Éternel, tout le monde a pasteur Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye, Mikolele qui a zaki na mo ba nungu makambo Eliane Leki on dirait Eliane Tiki. Pasteur Moïse Mbiye, Eliane sko ayaki na fiancé na mo bo mambo pe Leki susu. Nikolo na moni ayesko na fiancé mo bo yorobo. Atiki bino. Monana andoki moni andoki. Monana bazale. Ala te mo udaki. Le diable va me utiliser hier kiti gigi la bête la seule maman la posta. Bon pasteur Moïse to mona nenga komaki azani suna proma mukite a pardonner. Pour ce qu'on comprend que via moi na moni via moi na ce que bimina batabo. Yesko batu ba jane ne ba yobo wana. Batu jane mi balo ya lingaka. Tu peux imaginer pasteur Moïse. Puis yobo mikolo on dirait ayeli pena pasteur Moïse Mbiye. Ya roya la pasteur Moïse Mbiye te pasteur Moïse Mbiye azam ninga yobo wana te. Bon on a Brazzaville kuna soki na Brazzaville place auti kuna ye yorobo wana bazana pasteur le roi pasteur Moïse Mbiye ye yorobo o mona ke bango ezaki ndoki po suka longo pe yorobo wana obimisa ba photo ya ye Eliane na mutakala po muto bala zati lo baba abala na mawa nzambe poto tie oh yo kasi bo biso to tulandeni bo biso ndika ba mikete ngalo no zumbali tin yo bala ngayo na zano no boye boyo kasi yo no sala yo neze kindumba mo zo sala edo ki azana soif moi kindo ki azo luka wala Christian ke bo luki makambo comme ne yorobo choko mina Brazzaville kam tema no kiti alors ba pe nzambe mutape singa yorobo kade uti likolo Moula zandoki bino bo torture makasi bata bete bo torture mwana wana bo bimisela ba clip a lokuta sala te ezaye omoni identité mutu eko bimisa kaka na makamba mikie eko bima yango to ko momona ti to ko momona makamba mikie po ezaki biso foto mona preuve ngana linga na mobali to bando komana to bando bengana to bando sala nyonso ozo comprendre yo bolingana passer Moïse Mbiye siko so passer Moïse Mbiye par exemple la bengyo Berti nana poso to kutana to akomate ando komelo te foto mona be preuve to mona ni be ba capture pezali ti appelle kaka ouais ba capture on ça bimisa ba capture abimisa te ya mamba lukuta to mona ba capture te to mona loko moko te siko to ndimandeni po et bando zakate c'est que pasteur ça tombe qui on dirait bimisa 4 fiancés a fait des chances en leki yo penando le tout là a fait des chances benza Nzambe moni bango vina ye e suka ka bongo ando ya obimisa su mususu aoya su na mususu yorobonda zana so sisi mamne na Kishasa azoki ne mboka la bango azana na mwasi na mboka la bango de wana zaka zo sakanela eza ba bezi siko yo mwasi bako mozobo basela ko ba bezi vina yo suka ndeni en plus so ape mwasi kitoko okomika vino na ba bezi eza sans stay
Au moins, exactement sans attendre il faut à Lucas à se concentrer avant d'à. C'est que moi je me demande, est-ce que mes parents n'avaient pas un robot ou bien? Si on dit comme c'est fiancé. Papa n'est pas ça, si mané pour y monter ça bango. Moi de papa va venir coller la mona sommer biso lupango passer ba selma amuno sur montage ne so poka bazwa lupango na mutuka. Pour papa pena o mama pe alobi ke nga mama na za responsable tout na za papa na mwana na nga makambo nyonso o balinga bakena ngo boete. Balinga bakena ngo boete. Pour moi dépendre bon ba dépendra pas mwana tata na mama wana. Ba dépendra pas mwana. Ya omoni mwana zo manipuler bango memela bango yorobo mabe akena bango na Christian mabe azongsa oh on a ya mulayana do ikene ko so garçon mo boepo alors la image a passé à Mozimbi. Ai va passer à Mozimbi bazo nyonga ba fille na kini. Parce que Mozimbi a bala ko bala. Parce que Mozimbi est bon. Ah moi to mona ra ya Lydia Telema. Eh moi pe fo mère pe Telema. Ako libala likambata ya bato yo sara libala. Ya yo lingo bala te. Libala yo ya yo lingo bala te. To ba ya ndete. Te ba ya la ba ndete ba ya pena noti. Non mais pena mi dona kitoko boye. Pati pe ka zume pena bien zo e ba kanda likolo ti na se. Elle batuko libala et ça bon. Mais on dirait pas internet to bala raté. To bala. On dirait internet des moments mais ngana olongola ngo eh. To linde o bala te. Ngana olongola ngo. Yo longola déjà. Yo longola ka mingi te. Yo longola barana. Yo longola pselo kwana. Ngana olongola ka mingi te. On dirait internet ibale ya te. To bala ezali kamka que libala ezali kambu ya conviction ezapeli likambu temps babala pona sentiment te concert na Karine Mokonzi linga bala abino kaka bata ba 12 bo créer sous mutu mona se wana on libala eza souté yenenga moni Karine excuse-moi Karine nga za wana eza problème ni alongwa siko na ba ran ya bala mikie akoma na ba ran aluka mobala mukolo ata mobala azana bana na ya divorce abala e po Karine a mérité te ko zo bana lokola ba dondi ba onyo koleka a souffrant na bolingo mama bolingo bandi souffrant lelo te depuis la daki pas Fabrice tia komi pe héritier ti lelo a souffrir kana mama bolingo de azwaka mobali mo ba bota na déjà a divorcer to akufela mwasi ba vanda ba bokola bana mais ba bino ba sapembe bopona kati bino ba sapembe bopona ka mobali azala monde mo bo faut ka tatouage ngako mobali tatouage mobali faut bras pena mnene mobali wa DJ Prince il faut vimbi ça mobali sous le roi DJ Prince pardon on aura kufati DJ Prince na royal lawa mena kufiti omone zaboy biso to pona raté moni mobali zanoka élégant netinga mobali zanoka élégant zana mbongo na yo pesa ka respect zanoka mobali zanoka sérieux to kumba na biso bolingo kitoko on comprend biso linga bongo mais par rapport ce qu'on ngane na lingara mobali foza pona mukuse fona zo mbala mulai kasi kolinga na bazo ya te yango mona bazo umela akoya basasa la boy bebele a tozo umela non mimi don age epusana da biso ba faire internet to mata to kitaka mais na biso mo to ebike age zo mata bazo ya te to bala biso merci to bala kaming te mona mai peto msusu aolinga asala pe mo eloko mo boye aza pe na mobali mo boye azaka pe na batu pembeni to bala azaka pe na batu pembeni aolinga pe batu ba na Paris bayoka mais tout ekoki na lobango libala eza pona batu te ndeti boye na vandi par exemple na ki lixiza bali lixiza bali ngape na bala nzambe non nga soki na bali po lixiza bali non souffrir fona bala libala euta pa nzambe po oyo nzamba sangisi muto kabola tatanga na mobali nanga toko kabola te o nzamba sangisi mais so na bali po na lixiez to po na sentiment to kabwana via bana na ngai to mona ba fazer rebelle na banzele za conséquence ya divorce pona mama na papa bayokana kite babalaki oh bosalika 3 mois 4 mois na fiancé ko bali moi si oyebi bizalé or que fiancé za po to comprendre to se comprendre na yeba comportement mbali na ngai lingara ni nazara ndenge ngape foye banga mais so zwinga ko tinga na ndako to bandolia chaque jour on a bino tikino mbongo na somelo on pena crédit ya wifi na koti na internet do yo ndongo zano yeto ke le palais to ke na piscine restaurant Alvalade donc on a commission mobile à Alvalade on a dit olamba te ce qu'il faut nous attendre ya osama mbana nyonso pona naeba ko maîtriser mobile na ngai vraiment ya bon OK non mimi donc question na suka ezali to mo chité diana suka to moni Fabrigaz maestro malgré marambu tout et quand internet bunga na biso tout yebi na guerre na ina console na biso Karine Mokonzi mais to moni asaleli Karine Mokonzi vidéo anniversaire
Neso mambo ningani e baby. Et ningani neso baby batu ba traiter Fabregas na ba kombo tout ba retraiter, il fallait pas. Fabregas paye sous pardon, il fallait pas. Moni Mouto déjà a manqué pour Karine a manqué Fabrice ba respect belé. Et belé au sakanati. Aki mutu morato limbisa ye. Mutu mususu go bwana na problème te mo tsaika wana. Okipakete okipara makambunete mais ozaka na problème nete. Ozo comprendre. Il faut me mêler na rythme on a me mêler na rythme on sait les baba vidéo c'est le banga Karine. Fabrice peut pas exprimer pour ya yepi na mundo alimbisa na pena linga makasi mais ozo comprendre te hein. Ah mais na fali bo sepele na bona Karine bo sepele na ontende. Exact bo Karine a mission. Karine a mission te fali c'est normal. Fabrice faut respecter fali pour fallait banda musique di bossa Fabrice. Fallait za yaya Fabrice. C'est esprit moupé ça qui ça pas. Esprit moupé parce qu'on fait la kabato on quitte l'esprit moupé. Ngati fali faut télé esprit moupé. Pour fallait monter ça bien ti. Alors là pas la mouki be Fabrice ça la question loni aleki so bande fingai. Ya zakane bongo. Soko terita a fingai. Ba mikolo uteko leka alinga zongela ndeti ko azalora ko pemela fali mais yemoka la muki alalina la muki nazo comprendre fali o azaka mutu mo mutu saka bien te on li libala a rozwango te po mal à la tête eleki nzambe na ngai on dirait ba bébé c'est mutu nazo comprendre on dirait ceux qui zaka ba musicien ceux zaka papa na na gradi wana papa mokonza ngo quand même maman yo kasi mamba nzambe yo mamba chance yo kasi ko sambela to sambela ndeni tika pardon na bandoki ba sambela na banganga ba sambela batu nyoso biso sali to sambela même mais on dirait bandeko bazara pas ya Fabregas ba azana ba petit ne belé ba crastemo ba nani ba crastemo ba ndeti ba Cynthia Kapache bazara na batu belé parce que et déranger bango te omona et en plus na vidéo ngo Fabregas alobi Karine Mokonzi et tout mama YouTube on dirait tomber les makasi ko le kabon tout bablo mususu il fallait pas ça là on a lo bat ne bablo mususu fallait rosango te wera rosango te atakuto le kasengi bon pardon mais wera rosablo wana te ato bondeli c'est la vidéo on sango te fallait pas sango te surtout bino zawana ouais wana siko comme net blaquer siko net nga pena 20 zone pena nga zana pena ngano linga wana pena no linga kutute no linga te ndeka ke po yo linga ete no linga ngo kutute berti eleka te mona na eleka te yena eleka te yo tika la bongo moni yo siko moni mama moto loba ndeti garçon na auto moni na héritier que pas ne bana la mitem ki ba petit héritier parlons de petit héritier na pesi Juma Ambroise Mbote na Paris Juma Ambroise Mbote na yo ba tout cédé à Lamba Junior Anta maman mi et mon vieux Jules Makaya un gros bisou na grande sœur na Sandra Molai Mimi Kaimba Mondele ado eronja bambote na bino ngwana na Mimi donc comme na suka un mot de la fin ba tout ba Hollande biso merci beaucoup na VK Pro babi site elengi to s'abonner massivement to liker to partager balobi ya boya vraiment ebele na site yo merci na batu nyonso balandi biso ba Hollande biso pe partout na moni bande ngona biso baza vraiment belé Lixis Fernand wala ma copine pouvait masquer dedans yeto zarane merci na Berthe de Chris Nimi na Pesio Mbote Paulo Tudu le sika to na Lounge Bar na Pesio Mbote Nondi balobi Mobutu mela wana masa na biso na Pesio Mbote Migeniema refrain de na Pesido ba masa nga tout ba journaliste ba refrain na Pesio Mbote ya Gino certains qui bokolo ba Mbote belé c'est Manzombi boza vraiment Xavier Lopez na Pesio Mbote boza ebele Alain Visante Diego Battery na Pesio Mbote donc voilà ba vient na biso nyonso donc tozana bino bo partager bo liker tozon son bena bino oza mbala sukate hein Tobandara Rosalara na VK Pro merci na Berthe Zulu Bénédicte na Pesio Mbote place aux Ali merci beaucoup merci encore merci Tokobi na suka merci na Kolonzambe merci na le sénateur Paulo Tudi pour na cadre kitoko wa mbarabiso très bien merci na batutu na pesi roti kaboete quand même na batu oh basunga en Afrique du Sud na pesi Mimi Kaimba Mondele na Pesio Mbote Patrick procureur Trésor na Pesio Mbote na bébé Kasongo na la dila congolaise na Magui Yannick Wata Jonathan Dissa si batu tout oyanga en Afrique du Sud na Pesio Mbote et surtout bobo sanate bo tika te ko s'abonner à gratuit
au s'abonner, en plus au fini car la cloche voilà à chaque fois élément écoute pour na aimer qu'à rappeler yo. Merci encore une fois na Pati Veka pour na confiance, merci na présence ya faire de la luxueuse maman Ko, merci na présence ya de Chris. Aïe, merci la présence ya non du Mobutu na Batutu et surtout de gros bisous, de gros bisous, de gros bisous. À la prochaine. Ponzi Comercial LDA, assistência técnica de telemóveis. Aqui nós temos a solução. Descubra os nossos serviços. Diagnóstico, flash, reparação, troca da bateria, troca, divisor e digitais. Venda de telemóveis, acessórios, todas as marcas da bateria. Acumulador, capa, escutador, cabo, carregador, cartão de memória. Estamos localizados na rua Angola Quiluange, Kazenga. Referência, Cuca Frente à paragem da Mabor. Rua Angola Quiluange, bairro São Paulo. Endereço do mercado. Zambadores, na rua Comandante Agueles. Referência, paragem dos Zambadores. Prédios amarelos. No Quicolo, no mercado. Por contatos, 940 58 28 98. 925 84 62 68. Seja bem-vindo! Mobali na moni na ye pasi ya tikanga na mwana ya demwa mwana koli ya komi moto mama na mona papa na ngatala papa no Veka Pro maman no Veka Pro vous abonnez vraiment la chaîne on en est bien.